j'espère que nous allons bien. La zone est sur Bissot, on est dans mon titre dans Bissot. Et routine, il y a ma papa, donc il y a ton, on a aussi la combo, on a aussi la combo, on a eu Moutouna, ma papa, ma lobby, mais juste vite, Nengenini, aux occupés à ma maman, alors Bissot, au Tiki Bissot Boué. Est-ce que ça n'a pas le côté, trop que c'est la première fois que les longues, topé, que bon, ça fait à Bissot Longue, en tant que ma papa. Alors, je me souviens de ma vidéo, dans ma vidéo, sur le baki. Pour avoir papa, vous avez un soin et vous avez un peu de tante. Voilà. Vous avez un peu de tante. Vous avez un peu de tante. Alors, vous avez un peu de examen. Vous avez un peu de tante. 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 Vous avez un peu de na sokola kai longi donc na sala ka pe brosse na ngai oyo mais na vitra ngo mingi parce que longi na ngai ça est un peu sensible na brosse mais tant on a moni que vraiment na sala besoin ya soin na sala ka brosse na ngai oyo on a eli ba papa brosse oyo alors papa ko le ba brosse oyo ko somba ngo wapi to ko mituna bela mituna alors na ina bongisa pona benda ba papa mi ndondote brosse oyo ya ka balolenge mi balé na bande bomoni na simbi moko awa oyo ezali na Primark. Ma papa a pris la prix d'ango et ça y est à 1 pound. Et ça a presque le même rôle. Pas vraiment égal, mais ils ont joué presque le même rôle. Tu as vu presque le même rôle, Rodamine. Oh, ils ont ça l'ango manuellement, mais y est, machine à zoo aider yo. N'a pas dit, ils ont électrique, voilà. Et y a qu'on a deux speed. Ils ont y a malembe pe yambang. Par contre, oh, ils ont manuel. Yo moko papande oko nika elongi na yo plus moins cher prix na ngoyango wana papande je pas ozali okosomba ngo na Primark brosse moko très important okosala nango lolengeni tozana tongo tozana routine ya tongo pona ba papa na sombi brosse oyo uniquement pona na suba ba papa pona ina benda ba papa mindonote ba papa baza bata ko benda bango mindondo kilikilite. Papa va zama takotia bango makamu si zana nengi ya simplifier na zui anga ezali pink papa yo ozo ya yo mama ozo li papa ya couleur oyo lingi eza na Primark na 1 pound ezo ya lolenge boye tango yo silisi obombi yango ezali kitoko po ezo eza na glace face oyo tozomona brosse et puis face oyo tozomona silicone okoko nike lungi na yo awa na silicone oyo topo niki na brosse kitoko mingi tomoni awa silicone tomoni awa brosse papa ko sala ngonde na tongo papa la muki kaka na kati amba umba ko papa to lingi pe ba papa na biso bilongeza la kakomona na kitoko to remarquer papa bilongeza mafuta papa tuna kingai papa pe ozali na yebi ke tango kuta na video yebi ke masoleza yo olobaki na wobi mama juste vite et longi na ngata na sali ndenge nini mafuta longwa te mafuta zo telema toujours. On a ni papa longi zo soko mama la muté. Alors na dingi ba papa ne so ba congolais, ba bilongi na biso za pe kitoko. Papa pe tan ba moni moni ke papa c'est bon. Alors na tongo to na biso brosse na biso oyo. Soko za na moyen ya kusomba électrique problème ezalité, mais pour na to simplifier pe na makamu na ndenge ya simple. Ba mama déjà lobi boke na Primark, bo je ba papa brosse na bango oyo. Na lobela ki biso savon na biso oyo ezali na sel de mer. Papa au sengeli nango topé mama tango yo kosomba ezalaka po na yote okotiango na ka po na binonyo so bosalela po biso to zokota na kati ya kobongisa elongi na ba papa na ba mama mutino se longi muna na malamu okozwa sel de mer na yo na tongo kaka na kati mbangu mbangu papa oloba tete tete ezate tete ezali na se ya 2 minutes okosukula pe longi na yo ozwi sel de mer na yo lolenge boye ndenge na zotia na brosse na bani tozomona. Oko tiango lolenge boye tomoni yango oko mouye yango oko nika elongi na yo
na bani tozomona papa okonika longi na yo lolenge oyo na tongo ozonika zala pena sur ozonika na bazolo ozonika pena malamu papa kobosa na kingo te kote ya mandefu papa ozonika malamu papa kozela kaka te mokolo yo omoni kokende feti nde yo banda kobongisa elongi te elongi babongisa yango chaque jour ozobongisa elongi na yo chaque jour mpo mokolo feti ekoya obima no kaka malamu eza te ke ye obongisaka na elongi te mokolo feti eye olongola ta costume nde oki kosala swi donc swi wana pene ekosimba malamu te donc papa oza na besoin ya kosokola elongi na yo na ntongo ndenge nazolakisa boye toza na kati ya routine ya ntongo osokola elongi na yo osisi brosse na yo okobomba yango malamu awa oluki epai wapi okokotia yango na douche mpona ekoka kokita mai oyo osali ememeli bapapa routine moko vraiment simple oyo ezali ke papa nyonso akozala na facilité eza teke babanda koluka yango kobeta motu te papa napesi biso ya simple vraiment routine moko ya simple ya kitoko papa okomona mpena nkeno elongi na yo ekochange wana tosali na ntongo ntango yo olamuki ozobrose okosalela brosse na biso ndenge nalakisi biso otie esavon na yo ndenge mama akosomba sel de mer to pe soki mama kute na sel de mer te nalobelaki biso savon na biso oyo ritno mama soki oza yango na ndako tia yango mpona yo na papa yo kaka te mpo eza teke yo obimi malamu papa abimi lolenge te na yo na papa bozosalela savon mpona nini bilongi na biso ezala malamu soki otie loboko na sel de mer ma na bandi bokotia loboko na savon oyo ritno yango bozosalela na ntongo na brosse na biso papa oniki nokinoki ndenge kaka osisi baswi na yo nyonso osalaka na ntongo me elongi na biso toniki yango osisi konika elongi na yo papa ndenge nalobaka toujours okobeta kaka elongi boye na serviette na yo okonika yango te elongi banikaka ye kilikili te malembe obeti elongi na yo nalobelaki biso ke ndako nyonso ya kongole ezala na vitamine c mpo papa aza naye moto akobenda mindolo te katia bamakiyage azongisa boye te papa na ntongo aza na ye ya mbangumbangu oniki elongi na yo na brosse na yo wana papa zala sur mama azosomba yango lobi deja eza na primarke eza na 1 pound eza makambo akobenda minondo te savon mpe na bandi mama aza nango deja na ndako ndenge tozosola boye ndenge nasali bavideo alors mama aza na savon na ye deja papa mpe asi abongisi elongi na ye malamu nde bongo ntango yo obangwisi elongi na yo papa aza motu ya simple bamemaka ye mindondo te papa azwi vitamine c oyo mama asombaki deja eza na ndako mpona abaki ke kongolo nyonso aza na vitamine c papa azozwa vitamine c na ye azwi quelque drop otie na elongi mpo tozala yango besoin biso nyonso toza na besoin ya vitamine c ezongisa biso elongi malamu ekende kolongola biso baride ya prématuré to mpe ekende kolongola oyo si esalamaki malembe malembe ntango yozo banda kosala vitamine c a la longue na kosokola elongi malamu papa okomona elongi na yo vraiment ekokoma kitoko nde bongo ozeli yango esok olati bilamba na yo papa nde bongo yo obongami mpona kokende na mosala to epai wapi yo kokende soki mpo opakolaka mwa poudre epekisami te eza mabe te soki otiaka na yo poudre te lokola bamosusu batiaka poudre otiki ndenge wana papa yo ozali na yo ovai na yo to kobima obimi to mpo obima te ovai na ndako tokomi na routine ya po routine ya pokwa kuna nazomona nini kuna nazomona namemelaki biso gomage oyo vitamine c gomage oyo tokosalela susu brosse na biso te na pokwa awa tokosalela brosse te bokoremarke namemi bapapa mpe agressive mpo bapapa basaka mpena swin ezaka mwa pasi donc sur 10 bapapa bazosala swin bakozala 1% nayebi makambo nazoloba alors tomisalelaka swin na biso deja sikoyo na ndako papa ozokota deja yo moko salon na yo na yo moko ozosala effort mpo obimaka kitoko na pokwa na bandeli malamu oza na besoin ya brosse te brosse oyo oza na ngusu besoin te ozwi gomage na biso biso nyonso tonalakisaki biso deja gomage oyo ozwi gomage na yo papa okosalela kaka ndenge nalobi na elongi na yo voilà gomage ezoya boye papa oke konika elongi na yo ozosalela gomage bapapa na mibimino agressive mpo bilongi esimbamaka mpenza te bapapa bokosalela gomage 3 fois na semaine papa okosalela gomage na yo na bimibino ya mpe mbangumbangu mpo bilongi lokola esimbamaka te ekosala nango bino mabe te mpo bozalango na salite na elongi to towana bezo kushe elongwa gomage na biso yango wana eyaka na mabanga nayebi te soki bozomona voilà papa ozonika elongi na yo partout meme awa kote ya barbe na kingo kobosana te partout mapapa oniki vraiment elongi na yo malamu na gomage
zala pena sur niki malam osokole longono na otiede esuki wana te to koti siko yo na massa express na bibilonga ba papa na mito ozo oyo kolandanga sala experience izo musapina yo fina zolo na yo boye otala biloko ni ko bimawa o fini pe zolo na yo boye bongo tala biloko ni ko bimawa papa nyo sokola na video oyo fine lo nzolo boye otala biloko ni ko bimayo. Il y a un masque. Ils ont un masque, il y a papier toilette, na blanc d'œuf. Ils ont une photo, ils ont les casicots. Pour un bon exemple, ils ont un papa, ils ont un peu de papa, ils ont un peu de papa, ils ont un peu de papa. Photo, ils ont les cas, pour un bon moment. Na bandi bon moment, photo, ils ont besoin de papa, ils ont un peu de papa, ils ont un peu de fongoli papier na yo papa sur la œuf na yo na deux ou récupérer kaka blanc d'œuf ou betango na moi sani ou betango na sani bien papa ou jo papier na yo ya toilette ou kata quand des moments na photo wana ou beti maki na yo blanc d'œuf wana ou bali ko tiango na elongi mais sur na biso moko ezali ke to sera rapona ko tia ba masque na biso ou jo personne na yo wana papa ou tie blanc d'œuf na yo tout autour y est longi. Maman osunga papa na côté wana. Osa la suite papa a tiré plein de blanc d'œuf partout. Ou éviter monoko, éviter miss. Si maintenant on va nous coca ta papier, moko osa poser na blanc d'œuf ou osa déjà na elongi na biso. Osa poser moko. Ma place osa que baisa li ma place ya mikié osa coca ta papier na yo. Pour na recouvrir place on a neti bazolo. Ma place oyo. Ainsi de suite. On recouvre pendant le mobile en papier. Tant que aussi si on a sous blanc d'œuf na yo, on a contient sous l'icolo y a papier. Quand on est au moni photo na biso, papa on revend dans un gobongo et kauka. Tous on a besoin de sani, tous on a besoin de bimisa, bah point noir. On est vendu bah papa na zolo, et vendu bah papa awa, et vendu bah papa awa. Et ça comme ma bête. Et ça m'a bêté. Tant que vous pouvez vous faire, si tant que vous avez un peu de point noir. Masque à la biseau, tout ça, deux fois la semaine, pour vous rappeler à moi. Et si vous rappelez à moi, tant. Mais ça, le problème était, tout ça, vous avez besoin de papa pour un début. Tout termine à masque, vous avez besoin de papa. Vous voyez la biseau masque, vous avez besoin de papa. Vous avez besoin de masque. Vous avez besoin de papa. Gommage à la biseau, tout ça, trois fois la semaine. Et ça, le traitement. To bandi yango po ba papa bilonge simba marate. Eza nango agresivite po na ba papa po deja po suna biso tondi ba kouche. Tozo ke neko elimine kouche wana ya salite. Eza nango mabete. Gommage, trois fois na semaine. Masque na biso ya maki na papier toilette, deux fois na semaine. Sala makasi papa, elongino pe za kitoko. Mouni ke tango elongino za kitoko, mama pe azako lula yo. Bote za kaya biso ba mama te. Bote zana papa za rana poso kitoko. Poso kitoko to mona raba américain, mi bali na bango poso kitoko na lebela ki biso deja, ba benga raba esthéticienne na bango ya banda ku baye, ba sisi bango makamunion sude bozumo na bango baza kitoko wana. Ba jipe poudre na bango ya poussière to ya nini bati. Ya bozumo na bango bazo bima kitoko. Loto lingi pe ba papa congolais, baza la pe lolenge moko. Na bandi na zali simple, si mana yo kolongola masa yo, oye ko sokole longi na yo. Na ndenge ya malembe ko sokole longi pourquoi parce que on a besoin longola ba résidu ya maki ya blanc d'œuf et kaline longi aussi ici ko longola masque na yo ko bete longi na yo na ndenge ya malembe ndende bongo to zongi lisusu vitamine C na biso na lebela ki biso vitamine C ko tia vitamine C na yo au zeli pe sango 5-10 minutes et kota si manango papa mafuta nini yo pakola mafuta na yo. Masque na biso ya maki na balela susu na pe se formation ki toko susu masque oyo ezoke pe ko retirer huile ne longi na yo papa très important ya ona lingi to banalo na masque oyo bon ba masque msu ko ya pona pino ba papa e ko ya sima masque kaka ya maki oyo apare longola ba point noir apare bimisa ba graisse très makana zolo apare e ke ne ko komi se longi na yo e longola huile ezali pe ko tombo le longi na yo ko boma ba ridi. Masque moko kitoko pona anti-age. Vraiment papa osera ngo besoin na bana zala ki simple et na makamuna yena ngo pona ba papa na zaki vraiment simple pona outil na ba papa vraiment na tiango zala simple pour déjà bazaba ki apprécier. So na bina benda ba ngomi ndolo e ko pesa te. Alors na ke kana ndenge ya simple
ya kobena minonote papa na ndimite ke yekozala ke mobulu po ko kusala tete. Trop simple, maman pose ali lobi ke na primark, je la papa brosse na. Voilà. Brosse za na one pan za kitoko basala ngo bien vraiment même ko simbango et ça vraiment kitoko. Mm. Papa bena minonote ba komo kuluka na ko ko wapi na ozon sabwe et za kaka loko moko. Sauf que ye machine ye bom tazo travailler mais na mouvement pe na yo. Mais oyo yo moko nde ozo travailler manuellement. C'est pas un problème, maman. Papa zo brosse na ye. Des bons abonnés sur le long de chaque jour et longue à montrer ces là qui toko et on a là qui bisou vraiment rapidement dans les papa fait balba qui t'aime juste vite n'est le petit bisou donc papa est pas aux alliés aux yeux et à l'onayo ma papa ne sous le tsunami te va sur le nom bisou malamo vitamine c n'a bisou bisou c'est tout ça n'a maman n'a papa vitamine c n'a maman n'a papa et longue et sur malamo masque n'a bisou papa masque de base papa n'a bisou à toilette na makina biso pourquoi juste on vit à poni papa toilette na makina biso pour un début pour na to meka ko bimisa ba point noir ezala ba papa e umela bango evanda na ibi makam na zoloba ba papa vraiment kilo côté ya ko simbe longi ya ona ili biso masque de base ya ko pindola ba point noir elonga papa ko koma lisse ba ba sala masque wana ba yebi ba pesa ba témoignage eza masque moko kitoko partager vidéo. Et on se retrouve à la prochaine. Bye!